ni kyangani teka kukisa ya ntete mbosisi wa saya elanda lusanzu lwa banzenza mzemolo azulu yenteto tata wakabula konso kanda ye mfuluzi miau beto mfuluzi ya beto itata jimbangu matondo mingi na bande ko balandi ya kabe ya 909 TV ah ndenga to mesana tuma kozi kamalandwa representant legal ya kabe ya mengo ngamoko na koma ka journaliste na za journaliste te ya batu moko bazangatina menga na soko na bimisira kabe ya journaliste ona bimisira kabino mabomba mi baye oyo bazana mpifo yangwana to ya mbela bino lelo invité spécial Kalaming de Rokota Yaona Sengi na service à protocole Papa na biso Kote na biso Mupaya na biso Oya se kobeta pot Rokota Yenge papa na biso Yenge papa Bonne santé Ah santé ça va Nangolu Ah Nagansi Boyebe déjà Debalobaka To brisko yo To benga kiyo Parce que c'est invité Oyo Papa Nabiso, na Australie, Papa Sunda, Oya Siliko Loba, Papa Kosi Duke Nabiso, Pepe Vanga, Kalaleka na KBN 909 TV. Mwenja direk Nabiso, mwenja moutu tuzana ye na plato, nena lobaka, tumakose ya kundu la rabino, baye oyo Papa Kimbanga pesa mpifo. Nakansi elongo jabo moni, tuzana direk bo sabone, bo kota, ava invite Nabiso, spécial aiba koloba na lingina nu bokota bokota makambo yindongo pepe vanga nine komi ni pepe vanga lelo tuza awa en direct ya residence ya ntumo kozi kamalandwa esika pepe vanga yeko sana nini pa bangunza azakana nipo naba Na ba Google na ye na makamuno sota makota bo sabone pe na chaîne bo aimé na ye libino bo monja minati ko zawana ila lokutate na sana mwana bino o minse na bino belinga kamingi pepe vanga to vandika ka pepe vanga ye ya onto lobite yamba ye aso na bino pepe vanga zanani lelo boko découvrir la bande ko bo mone mbala liboso pepe vanga zanani pepe vanga za grand star Pepe Vanga, un musicien, Mwana Bilaka, Komba Mwana Bilaka et Utsuwapi. Na emiso de Gaki Alobaki, Yazan Bemba, Bemba Zulu. Mais tu es bien aigre à Zanamboka, Oyo Nefali. Mais Yem Bemba Zulu, tu es bien. Pepe Vanga, une mission ni Nya Enango. Monsieur Pepe Vanga, le retour à Pepe Vanga en direct. Est-ce que Ayeko Mela, Baye Bazo Renier, Tongongane Koki? Matolo mingi, male male mbeme, bokota, bokota, bo eme emiso, otan direk. Yangu na sengi, papa na ngambote, papa. Mbote, mbote, tumankozi. Boni ba sante. Sante na ngolu ya fumu gimbango. Bandeko mingi ba yebiyote, omeka ko mila kisa, lengi kibokoko na biso zaraka. Ngai, mwana nabino, ndeko nabino, leki yaya, Noko ngai pepe vanga naza moko ya bayimbi huyu na ponama nazala moko ya bayimbi kwa aponama azala moko ya bayimbi na lingi na toyeba oye tomoni awa na residence ya ntuma kozi kamalandwa oye ko sala papa bon biso to bato to ndimela kankolo nzambe tata nzambe mokeli le roi na concert lobina dimanche na bibo na kozwa benediction ya papa Nalika papa cause sanga na ba prière pour Moussa nga ekende bien. Madame mingi aye e pa ya ntuma kozi na kazika la mingi te mais pour le moment attaque Moussa tout ça la ka tout ça va panti sango wa sa domaine na ngai ona salaka. Nde to yambi bango bosola na bango. Pepe vanga
bandeko lobi oza na concert lobi oza musicien chrétien to ozali musicien trofan o lelo bobenga ba musique ya mokili bo ngane na ebeli papa musique chrétienne ou profonde ezala raté chacun de nous aza na mission na ye nzamba pesa ye alors bato bazo sa la gospel ne to lobaga o ba alobaga musique ya nzambe bazali na ngambu biso pe ezaka la musique kaka mais tout te ya pe bato ezaka lokuma nzambe mais tout te ya bato oyo ta mususu na bolingo moko za na shock na motema avec nzembo nanga esungiye mususu bayoka na kite na bolingo ta ayoki nzembo nanga bolingo na bango bayoka ni mususu aza stressé ta ayoki nzembo nanga e consoler voilà blo mwana ngwana donc musique pa nanga nde balobaka suki musique mokili na nzambe zakati nyo tuza ka musique parce que tu ta ba guitare moko ni ntu moko c'est papa ya abiement papa ya bien mana bino e kesina kana bae o bayembe la kanzambe bino botaka ma ba bouquet ya ore na matoyi bino bokangisa kasuki me bango basaka logiquement balataka malamu bi bango balataka ba miss ba danseuse na bango malamu bino balataka ba danseuse na bino ba chipe mikuse ba pata ba kola na ba scène au moins une différence ça dit bon na bongo na ebité ben pour ngai bon côté habillement na lolenge bango bazo sela bakola telo wa bisuté mais bisubé lobité ke mutunyo ala taka mabé batunyo soté et apété ka ke ba misenyo so ba benga ya mokili bala taka ba danser ndenge moko non donc dal quoi soko suivi na biso Félix basé quoi soko tali ba danser ndenge ba la taka bien et ça dépend na mutu selon idéologie na ine a kenda na ngo bon est-ce que musique to kutambula kana biso passé wana to yambi okaka to sovanda ba muke musique mi pona yo musique na kibonzambe musique poko sosa kona bonzambe pardon papa musique oko sosa kona bonzambe atake musique to yebi yango ezaka ya ba moro mo non mais musique za bondoki musique na football na ebite menga na ibarate soki naza mona nzambe te na koya kozwa loboko pa ya mosala nzambe te pa na yo soki na ye parce que ezali kabo nzambe apesinga musique ya mokili soki musique ya satana na ya nzambe ezalaka te yango moni bato bato nyokwa malelo na vie mpo na nini papa nzambe mokili atindi biso na mokili moto na moto apesi ye likabo na ye abikende na apesi yo okozala moyembi yo okobeta bale yo okozala shofere yo okosala na biro yo ozala politicien mutu na mutu na likabolo na moma ozo vivre na mokili likabo wana esunga yo e accompagner yo ti mokolo mission oyela na mokili soki ekoki okufi okeyi musala na mutu ekobalisa yo ekobokolisa yo bana ekotangisa bana na yo sesa matono mingi voilà. Pona nini tu papa pepe vanga oza mwana vre mwana oya oza vre mwana njil de babe nga ba changwe pona nini mise oya bimaka na njil azaka na difficulté par rapport ya ba minse ba bimara ba bandal est-ce que nanjid ba patron bazate o ba ko produit bino ba autochtone ya changu to ya njid merci papa ben ezara bongo te ndenge batu ba lobaka ezabe na bana ba bandal otile ba sali musique me ba échoué musique tout d'abord faut ezala le carbone mais bele ba sala ngo par sentiment netinga na betara pa manda na ba jilete mais kombo na sali lelo eza ba effort na nga moko po eza pena likabona nga donc soutien ou pas ya liboso na tsaka na nzambe liboso po papa kozi o kabelanga fo tata mokeli alobela yo kati na yo na molimo nde na mosuni o pinga bana mingi pe ya nzambe nzambe alingaka nete bato ebele bakabelakabela bango nzambe aponaka bato na ye mona soko tali mingi bien omona bana mingi abelaka baaniokwamaka mpo na nini nzambe alingaka tata mokeli azaka jaloux alingaka baoyo ye moko akotombola bata mokili lokola ye bakabele mingi mpena te po ye moko ntango akokabele bato balobaloba teke atombomaki mpo na boye donc eza kozwa makambo ya bana ntango te soki tozalaka na posa ya soutien bandeko na biso ya mitema malamu oyo mpe ya bantango bakabelaka biso bazali ponamonia par exemple bamanda chante baza ba autochtone ya ntango mais baza na badifficulté totali so otali ya prix part bamisi ya ntango
bazana difficulté moko boyo oyo bi oyo na ba commune mususu oyo ba soutenir ka batu na bango mais a auto mona mabele ya ba grand parce que poto ne ba lobaka poto e bani na chango mingi mingi bato ba kenda liboso na poto za bana chango mais ba comment attends aussi ba jouer attends ba jouer au ba pays hein donc que te vanda bande ko balandi ah boli mi sabiso te vanda volonté ka rappel volonté ka rané ba ton ba o aider biso so wana talent wana dala volonté ah bokota bokota to ko vanda quelque part wana raison papa po so tali mi se mo ko ba tu ba bien na chango fifi mo foudé maintenant le mingi bande ko balandi ah ka ben 99 ba o balanda ka en direct ah to chaque na problème ma charge mais to songi suite c'est émission bolanda ka en direct. Papa Pépé, pour yo, batu ba mona ke nan kamba, batu ba mona ke nan kamba, okeyi e pa ya papa si moki manke ngani, okeyi osa ni nan kamba. Akinda ki komona papa putu surula na senga pe o etengela ngana senga, parce que papa bino osa batu ya osa kan la bin ya osa kan la te, sauf ki batu nan ba comprendre o bino osa te ya omoni ba finga rabino. Mais boza batu ya kosakana late boza batu yo tata mokili apesa mission alors nkambeza ndaku ya bafrikain nyonso kambeza sika fumuki mbango bota maki kambeza mabele ya fumuki mbango kambeza ndaku ya bafrikain nyonso kamba ekoyamba batu nyonso ya omoni ngalo kwa occasion epesa mele ngai na komaki na kamba na kutana na papa kiangani na kutana na papa nani papa mbenza. Je suis un peu plus grand que bien. Je suis un peu plus grand que moi. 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 Il y a ma cambroute à miner les ADG Bélé. Ma cambroute à miner les ADG Bélé. Pépé Vang, après que tu aies un camba, double concert, à ce bête à lobby, na Nangil. Dimanche, dans Apocalypse, dans Massina. Apocalypse 22, dans le boulevard, le Mumba, dans Apocalypse 22. Nga kouti en Ozala. Ingeta. Bongo yo, Ozala te. Ingeta. To kende, to soutenir, moi en abisso. Pépé Vang, moi en abisso. Nga kouti en Aboué. Un album n'anga y titre nous a succès. Succès. Et puis na titre na album on a na sali titre moko titre moko comme on a sali 20 what? Album a combien de chansons? 10 titres. 10 titres. Mais na 10 titres on a dit moment où il y a fumibang on peut sali. Où ça cadeau pas fumibang. Voilà. Et vous en avez même tout le monde, mais vous avez un mot et vous avez un bisou et vous avez un album comme un succès. Album comme un succès. Et Zoya. Et bien, le monde, je suis un bimissi, je suis 7. Un succès, succès Zoya. Je suis un bimissi, dynastie. Un succès Zoya. Je suis un bimissi, je suis un peu ouvert à la bimissi à mon rôle. Je suis un peu à mon rôle. Un succès Zoya. Base la succès donc au robert ni mais succès sur les autres estimates il faut succès ça là ah merci fumu kimbangu yewana nangambo atiki basali nepe nangambo na katika ati ebalende monene basali nyonso na kati ya ebalé moto na boato na kaina ye totambwisa boato akimbangu malembe. Malembe, oh malembe, toko misali kambwa kimbangu nasuka, nasuka, oh nasuka. Kimbangu ye wana nangambo, apesili kabo na basali na ye, bapesa esengo bako kisali kambo na ye, ati kibango pe nangambo, kasi na kati kati e bale monene, e bongo moto na kai na bwato. Totambuisa bwato akimbangu malembe malembe oh male oh tokomisa likambo mvuluzi nasuka e nasuka oh pum twende twende balongo twende kuna nkamba repose nango twende
Mbutan kozi tokende banso twende. Na ipsa papa nzembo so naimbia onye shunenge zalaga bawoyiba. Bawoyiba. Donc fumugimbangu na ngambo. Ewa koma papa simugimbangu kyangana mbe koma papa dyangenda. Batu balobi kimbangu abotate, batu balobi kimbangu abotate, chaque jour boto finga papa dyangenda mutabakisi, chaque jour boto finga papa dyalungana. Mais fumugimbangu eza na nzembo. Fumugimbangu bakanga ki 30 ans de prison. Asaki 30 ans de prison. Si manaye sengela ki moko azala po ba komisa likambuneti na sou na suka e sengela ki na mission sengela ki abota po bana wana ba mema likambu ya kimbangu tina suka bana kimbangu zaka ba komisa tute papa kozi bana kimbangu ezali na kozi kia malando na papa nkusu na papa bino nyonso boza bana ya kimbangu nga za mwana suka ah voilà. Bino nyonso boza bana ya fumugimbangu bino nyonso boza na kati ya mai ya ibale boza mutuna mutuna bwatu na nkai na ye bozo kiende kokoma esika fumugimbangu a azali na kati ya mai wana eza na bangando na banyoka sege tambusa bwatu yangani na mayele na mayele nyonso poboko mesika kimbangu aza azali nzembo papa e oningisa mukili twende twende tokende wapi tokene kamba bon matona mina so tokene na suka e mission na biso apa pepe na kata album oza di titre o yembilika bolingo to le yembilika deception est-ce que pepe congolais pepe africain parce que musique na yo mutu moko benga ngai apata singapour ayibisinga nale na ka pepe tawona yebisi bango pepe za mwana ngai ah mwana oyo abandaki na ban tote ya sama fumukimbangu bandima kite papa pepe na kata album na nzembo oza espoir na parce que mona chaque album ya mtu iza kana na nzembo moko za puissant to moni erita bi misaki album na mais iza ba nzembo izali ba plafond ya ba nzembo moko boy pona yo nzembo izali izali pena bon loi nyu nga mona komi ona ko ba tekisa pena nzembo basi la soki bimi oh yo moko tango zo yembango oya fumukimbangu oya fumukimbangu matono mingi bande ko balandi bana fumukimbangu nyoso diaspora pona yebe boza ebele soutenir pepe vanga na osenga vima bo nzembo yo nalo lenga kolata bana makolo tina se mbongo ya ko po chemin da nzembo oyo aliboso yemba ka mfumukimbangu tana clipte mena osenga vima oyo bosuteni nzembo wana asala ngo clip tango pona yoki tango zo yemba ngo deja na comprendre eza nzembo mboye akoza la pe likolo ya bwatu nga kuti na clip na kokota pona kata bwatu na kosala ata makata ngunza bawza na kati tuenda tuzokene na kati ya mai tuzala wapi tukata ngambo eza grand message pa bangunza na sengi na bangunza ba konsome album moyo nzembo yo ndenga omonyi paseke nzemba liboso yembaka ayeba na kavemate paseke abombaka ngana ibiseke papa saila ngo clip mabanga ka mamuke me oyo to kobanga sute azo lance ya una sengi na bande konoso ba bonye na ngaya kabea mbuta sunda ya una osenga boye a yemba ta mwanze momoko na pisa kwa mutu moko obwa kata nzembo nzembo mbuta sunda na Geneve mbuta sunda na Geneve talandenge tozali kuyemba yo pesa biso pe loboko na yo tusengi kosala biso bien soutien na yo toza na ngomposa soutenir biso ekosalisa pe biso mbuta nsunda yango tosengi yo voilà matano mingi nasa yoki yango deja parce que aza moko ya baboni na biso ya kabeya aza nga na bengaka ye millionnaire mfumukimbangu moto kimbangu ata mbongo parce que chaque religion il faut nzamba ata mutu mbongo po soutenir pardon papa eza na mukolo mususu na ba inspiration oyo tozwaka moko mususu tokoloba ngo me tana ngo ezali omoni nzambe mokeli nzambe mokeli oyo akela likolo na se nako devolo mokeli lo moni nzambe mokeli oyo akela likolo na se
ye wana kaka kimbangu. Yona kaka kimbangu. Fumi kimbangu wana kaka bobenga fumi kimbangu. Ye wana kaka mukolo mokili. Oh. Alata kaka nega banzoto na yemo avuti nega mokili ya kiti nesu na kumbaga kimbangu wasali suma kamuna ye wana lilo na yepi simu verite. Kimbangu nzambi kaka. Oh, me. Batu babo yango esape makamanza mbepe batu nyoso bayeba kango pete batu nyoso pe bakoyi koyeba ngo pete batu nyoso pe bakoyi ko ndima ngo pete makamanza mbepe za secret asana batu mwa moke alakisa ba verite na ye so pe mo rapesi nzela loba loba makamna olubi boye na makamuyo o te yaka mokili mbimba bako ndima ngo te so mba mokili mbaba ndimia ngo seke misiono e baby fundambo wa batu bandima ngo ya ngona ndi bonzambe. Pour le business, c'est limité. Sauf que les gens limité, ils ont na souk, ils ont mis en place. Mais le business, c'est une mission qui est en place. Ce qui est en place, c'est que le niveau est en place. Il y a un business qui est en place. Il y a une mission qui est en place. Il y a une mission qui est en place. Il y a donc, il y a un monde qui est en place. Il y a un monde qui pour y a un mokili. Donc, ce qui est kimbangu mokolo mokili. Bon, père, toi, na mission, mais bon, si tu es un témoin, tu es un bébé. Tu es un témoin qui est un témoin qui est un témoin qui est un témoin qui andimela ke mfumo ke mangu pa temoane azanzambe papa pepe pa lobi azanzambe mukolo mokili yewana ka kimbangu yewana ka anzambe papa tata nzambe alata ka nepe nzota batu atambula ka nepe ndo mona to tambula na mokili er mo ayaka na ye mona ka yepe so pona nini ah mais mayoté papa tombola yo kaka to mono kaka to mono pe na esika batu mo ko bazali mais pepa o tika kana sima fumo gimba kombo na ye esali 60 tango azala ki ye mo bien tango ye mo fumba azali azali na 60 makasi na 60 makasi o comprendre il est où le papa papa va en rappel à la 60 makasi te na zana na na zana 60 na te na zana 60 na ye bidanga bon la quatrième makolo après ça ranga déjà après ça ranga alinga répéter tout à la batu ya koloba loba kesona zu o na lobby mais batibe ba kanisa so adamu na nzambe si a ola la su nzala te se ke mokile ko mi rien au contraire kutu via bana nzambe za exemple ya batu misusu via nzambe ya bana nzambe za exemple ya batu misusu mutu misusu a mona comment tu mokosi adamu nene batu misusu ba yebi mais azaka ada sympa ada kana komi kiti sa ase ki sara mutu nyoso adwa nga funa landa bizaleli ya papa wana via bana nzambe zaka exemple ya batu musu do batu musu balanda via bana nzambe alo nzambe ibinde akomisaka bana nzambe na kopana papa mali mali bobanga te 6 saisons ya nango 6 saisons ya mokilu lupo ma père na biso te père mokilu mona za lupo ma tata moto komi na miso na suka muni le do abwe père rebiki na biso voilà rebiki na biso mabele nan c'était opoyini mabele nan c'était soki na poni nini na poni mabele tonne mingi na poni mabele na mabele o to vani na monde musical moto zo renier makasi eza fali yo na fali nani nani nana ibo yemba ah nga na ibite batu ndo balinga ba yo ka biso ba holo ba mena sepela kana epo nga na za egle yiba za egle tantu ya tsanga na français nga na nga izaka na kongo ya banda kala ne mbemba zulu egle intelligent to me akio yemba ki banze ba fere baza ba ba misen ya mboka nanga na yuka ka fere na yuka ka fali ndenge na yemba ka pe ba chanson so fere na yemba ka pe ya fali. Est-ce que vous avez dit que vous avez dit fali vous Alienga nyonso, amelinga makila, atikinga mpamba, atikinga mpamba sans amour. Teyo file mulumba. Voilà, bro, mon nom. Maintenant, mingi, pepe pona nini, okimara polémique. Bon, alinga rana misala kinga sans polémique. Pour ceux na sali succès na polémique, on dirait qu'ils bougent ou ils accattent n'anga ils n'essayent à rassembler les motifs.
pour na monaki ba vie ba papa na biso ba ikala ba lutumba ba sa ki succès na banze mona bango sans polémique ngapeta nga na mikolo na molo kolo wana na mona ka polémique pour ngeza ari ya ba faible quoi ba to a to mona sa yango nezié a zati quoi voilà soit officiel bana Congo bazolanda yo ba diaspora bazolanda yo na KBN 9 TV soti officiel album ebima album so ebimi soki bimi nde to le kasusu poto pesa date voilà non si album non ebimité OK album succès ezoya ngana na musicien nazaya bato nyoso soki moto adingi oyembele nzembo wala moni mama monika na Australie nazali akolo bape oyembele nzembo nazana ngai nazali pena musana ngeza po na bongo oya sepela kananga awoya na otokosola na oyembele soki opesa ni mama telefone ayo mingi so bangi bazwa nga ba beta ka numero ya papa kozi so ba pesika ka papa soko pesika numero na oni numero na yo nde mbala mo ba ozwa ngai bon so ko zana posa pepe vanga za mwana nga so da moza posa o da na KBN 9 TV posa na posa pepe vanga maya pesa ni mwa telefone bo esate parce que za ja na manager mais so ki ozana posa aye mbelo nzembo to a sale lo dedicace o ko ko benganga na peso ni mwa na e na privé matondo nakasi lokasuka pona bande kuzula mbiso ba pesa biso confiance ngai na ibiki na tamona nzambe batunye so bandi mila nzambe ba echoa jamais atanga akoma nzambe parce que batebele papa ba limitara 2024 kosilate to 2025 za yo okobeta grand salle na poto na koma fumu kimango to pambolie ah surprise na bon cercle yango matono mingi na pesio o na pesio eza nguya ba koko ngeta papa eza magie noire te o magie blanche o za boko kwa mfumuki mango eza mbongo mbongo ba koko baliaki kala yango to pesio ba koki yango to sengi na bandele kubalandi bo podi pepe matondo ngeta papa ngeta to sukiwa